I'm hungry and I'm ready for change. And now it's time to help someone. Voilà, merci beaucoup Bandeko Balandi à Global Congo Vision, GKV Télévision. Tout souhaité bino lisusu bolandi malamu ya émission na biso oyo bokomisa na Rolanda Kamingi na ba TV na biso na kombo ya Masolo ya Balabala. Masolo ya Balabala eza bongo émission oyo ebanda ko salema katope ekobanda ko zala présenter pa ya bino ndeko Roni Matwawana. Alors, émission na biso bando zala nini? Émission na biso eza to bando tambola na biso kana balabala. To bando tambola partout donc bosutuka un jour ce bomoni biso liboso ya ba porte na bino ya ndako tokoya to solo la mambo nyonso eleka na balabala neti mokolo ya lelo to préféra ki elongo ngai na réalisateur na ngai oyo abengami na kombo ya Kermelov Ngitala to préféra ki lelo to tambola na bino na route nationale to tambola route nationale totala toyeba nini oyo ezosalaka ke mbanza ngungu embouteillage ekoma tellement makasi toyebi ba tronçon oyo esalaka ke embouteillage ezala makasi eza sozwi ozwi centre na biso ya mbanza ngungu donc liboso ya tripé na route nationale oketi Caneton eza parmi place oyo ezala embouteillage makasi Kermelov nakosi non nakosi te alors to continuer mission na biso. Lelo to lobela embouteillage, lobi to lobela peut-être l'insalubrité, lobi on a peut-être to lobela mahambo ebele oyo ezalaka na kati ya cité na biso ya Mbanzangu. Alors to senga na bino boyamba émission oyo na mitema na bino ya kofungwama. Kermelov to bandi makambo na biso to tambola émission na biso ezalaka boya ezala boya donc to tambola na biso to kutani pe na mutu to pesi mombote e kosala pe bien mingi donc to tambola na biso depa to moni pe bandeko bafandi na bango kuna bonjour to tambola na biso ikosala biso penza bien mingi na saluer nanu ba mama na biso ya quartier parce que boyebi bien que Global Congo Vision ezaka na zongo eza quartier na biso donc toko bimate na avenue na biso sans que topesa tambote pa ba mama na biso. Mama Gali bonjour. Bonjour Paroni. Vous allez bien? Toko papa na yo hein. Biso eza émission sika ibandi na GKV kombo na ngo Masolo balabala. Donc to tambola na biso to préféré to ko bima bongo te sans que to pesa bino mbote. To sepel makasi. Bienvenue émission Balabala. Merci beaucoup Mama Gali. To tiki osala musala na. Masera bonjour. Bonjour papa. Obimite lelo. Nazobima. Ozobima. Obiso tozo ko annoncer bino ka ke émission sika salemi Masolo balabala. Mukolo musupe osoto ko to koteli na ndaku. Tozui pe bilo wa kolia opesi biso to lepe ka ya elongo Kermelov bongo te hein to anosala ngo bongo olobi ni pona émission Bon nalobi émission boye malamu to sepeli nano ebandite mais to monike ekobanda doki nzamba sunga abatela pena atia yango loboko po ekendele émission ngo ekendele boso. Merci beaucoup na bénédiction to ke na biso botika la malamu. Voilà, tu continues na biso masolo na biso nde tolobaki na bino masolo ya balabala tozo continuer na biso to tambola na biso awa to bongo na béton to continuer to bima ti na couloir ya entrée ya zongo to ke na biso molo en tout cas ça la bien to continuer et puis to senga na bino bana posa bo soutenir émission oyo pour soutenir biso pe osala biso bien parce que kotambola boye après avoir kotambola na suka nango esenga fo koluka mwa ji senga mwa koluka mwa eloko kolia esala bien mingi alors merci beaucoup nangana lobisa mutu moko mais malheureusement kimi na na ebita kimi biso po virus ba mote na yo na ebita kimi po nini biso to tambola na biso voilà sentiment na biso ezaka ndeboye sengo na biso eza boye ntango totambola bato baokima biso toyebi te est ce que caméra ngo eza arme to comment nayebi te donc na caméra toza bongo na Kermelov oyo azopesa biso baimage kitoko donc totambola na biso koko luti mbote na yo tokende kaka boye bato baokimakimanga na balabala ebandeli kutu kaka ezaka ebandeli mais malheureusement bato bazokima trop mais naopesa mutu moko mbote mbote akalu bonjour. Bonjour.
biso totambola na biso eza bongo émission ya sika oyo ebotami akombo ya masolo ya balabala donc tandobeta makambo tu oyo elekaka na balabala na biso yango tolinga tosenga bénédiction epa na yo. En tout cas, te souhaiter la bienvenue dans l'émission de Bichon Sika. Masolo Balabala, en fait, Masolo peut être à trop entre autres politique, musique, donc disons culture, sport, insalubrité. Nous avons Masolo Balabala. En tout cas, nos commentaires sont anglais balobaka. Ils ont la bienvenue. Merci. Merci beaucoup na bénédiction. Toleki na biso. Voilà, to continuer nzela na biso et ça la bien mingi. To continuer masolo na biso to kende pe to kutana na vient na biso moko Pichu Diamana to kutana pe na ye parce que pas ça moto vraiment oyo alobaka na biso vraiment mambo beli. Apesa biso penza. Kotambola ya peme. Eza pe ngomba. Eza la pe ngomba fort. Massa bonjour. Bonjour. Comment là? Plamedi. Plamedi. Où tu vas bien? Bon, na uti wente. Na uti somba ba Gillette pour la salle na salon. Ah, sala na salon. Bon, azabe parmi ba coiffeur na ngai hein, donc ceux qui na kati ceux qui epem takata ngai. Alors biso to na biso émission balabala. Masolo balabala to tambola na biso. To beta na biso masolo. Lelo zongo la mukinde. Bon. Zongo il a muke un peu calme pour Mali les amakasi ba bimi bimi faut moitié hein. Alors conseil ni no pesa na bato ba continuer kolala tisiko. Mali l'indesko so landeli yango ils ont manqué à gagner. Donc faut pas ça l'effort. Ya ola mu ya ko mesana na climat. Ba ça l'effort wana. Ils ont un peu bien aidé. Alors bambote non na bana. Bon bambote na ngapa papa wa botinga Raphaël Mabiala na mama na nga Matumo na Luzala si na salon Persira Sarah Mobimba. Merci toleki na biso. Voilà, to continuer masolo na biso, tozara toujours na couloir na biso ya zongo. Donc dans moins de 30 minutes, 30 secondes, hein, to bima na biso na route nationale numéro 1. Donc tozo kende to tambola na biso très bien, to kena biso malembe. To mona ndenge bato bazo circuler et ko sala biso vraiment bien mingi. Donc prochainement na osenga na Kermelo alukela biso micro sans fil parce que tant on doit tambola boye mutu moyen a remarqué que to sala émission ezate parce que bato mususu ba olinga te balinga olobate donc namoni awa to tambola na biso bien. Vieux Pichu bonjour. Bonjour Ronnie Mato. Vieux biso to tambola na biso na cadre kaka ya émission na biso ya sika na kombo ya masolo balabala. Donc to tambola to zwa ba impression ya batu et surtout les loto limite lobela mingi likambo ya embouteillage. Yo za no lwena route nationale numéro 1. Est-ce que tokoyeba nini o ezo sala ke embouteillage comme makasi? Ah, réponse ngana opesa ya embouteillage. Donc eza solution ko eza kaka na PCR. PCR ye mutu fazwa solution ya embouteillage po bayebi entrée oyo. Entrée ezalaka ba moteur nde so ba tanbuti ba moto wana. Mais PCR bokende botala bolongola bango mais suite ka ezaka PCR kaka. Donc nakolo. Mais okopesa pe idée peut-être bango ba mona ate. Okopesa bango pe idée nini bakoki kosala pona ko éviter embouteillage. Ba mona kate. Faut mata bino moko ba mona kate ata to lobela ni. Ba mona kabie ba mona kate ata bino moko na entrée. Alors loba so ezate Ron. Merci beaucoup vieux Pichu. Alors salutations à quelques bateaux baebi. D'abord moi sinangananu Mama Claire et puis nabana nangai naba oyo bayaka na base ba konzebele o bayaka donc merci beaucoup. Merci to continuer de la nabiso. Voilà. Tozo bima to kusana na biso molo toza juste non loin il y a
route nationale numéro 1. Tokende na biso totambola très bien. Et ça la biso bien mingi. Fona tala pe mutu moko awa. Na otala pe mutu moko et ça la biso mingi. Patron bonjour. Bonjour. Biso totambola na biso na compte émission na biso masolo balabala. Totambola na biso tozo ramasser nyonso ezoleka na balabala. Alors lelo tolingaki to lobela d'abord eloko ezo créer embouteillage na route nationale précisément na centre na biso ya Mbanzangungu. Yo oza non loin ya centre ya Mbanzangungu. Est-ce que okoki koza na idée nini ezo sala ki embouteillage za makasi surtout na tronçon? Bon, ndeti biso koto na tronçon vers centre koto eza juste ba stationnement mabe hein. Bitu ke dotelema na balabala, mutu azoleka, azo charger na balabala, ou bezo kitsa ba client. Parfois on doit créer un peu d'embouteillage. Alors nini okoki koloba na bato yo basalaka musala to pe bato ba na charge oto lobela neti ba roulage quoi. Un service à pêcheur nini okoki osenga na bango. Bon, c'est juste que basala musala bango ndenge longo bani parce que eza rôle na bango. Faut ba régler circulation donc ils ont des musala ba roulage ba policier la police ya circulation routière bango faut basala musala wana ya ko gérer ba mituka ndenge bezo leka et puis ba entre ba va et vient wana nyozo tout et ça ya bango donc c'est un peu ça. Pourquoi il se présenter parce que na début se présenter qui nga c'est monsieur Flori responsable à imprimerie moderne. Merci beaucoup Totiki Bino et puis biso to continuer na biso. Voilà, tozo continuer na biso to bongo na imprimerie moderne. Oh ils bongo aïe. Oh ils bongo oh bangambo oui, ils ont na zongo. Na do soza na poso salisa bash. Wana posa osalisa ba impression na yo et sala biso bien mingi. Vraiment merci. Na éviter vous appelez belé au bozolanda biso to komi sikoyo na national numéro 1. Awa toza ezabongo entrée ya zongo. Wana entrée ya zongo. To monaka so to komi awa ezala pe parking ya ba moto. Mais to meka mpe ko solo la pena ba motaro baza awa. To solo la na bango e ko sala bien mingi. Bonjour papa. Noko solo la oui. Mbotela. Mbotela. Kombo nani? Masuta. Biso to tambola na biso eza émission babengi na kombo ya masolo ya balabala. Donc to tambola na biso to ramasser nyonso o ezoleka na balabala. Ah ozo sani. Awa na bula. Nazobula. O bula. Mais place au botel awa, est-ce que ça risque était pour Nabino? Ah, c'est un risque, mais ils sont la plupart de la parking, ils sont la parking, ils ont été marqués na balabala. Parking est à la moitié, mais risque est à la moitié. Mais bon, on a été que ça la rappelle entrer, mituke kotarabo et bimaga. Est-ce qu'il y a un péchara entrer mitukatea? Un péchara makasi. Pourquoi Nabino moko? Beaucoup il faut trouver si comme sous-souté ko beaucoup qui ko stationner. Est-ce que bakonzi ba pesa bino kuna te liboso ya triper kuna ba pesa bino ngote? Ba on tika la biso ba bino tika ante wana to pusa kotoyo. To pusa kotoyo to tika ante pa mituka to kwa mpeshe ba mituka yango wana biso to tema kotoyo. Mais les autres yo mo yibika ba mota talaga. Merci beaucoup. To tambola na biso to luka susu moteur mususu. Hein? Papa bonjour. Bonjour. Comment nani? Comment on Salim? Papa Salima. Tout le monde a entré à zone wawa. Parking na bini zalaka awa. Est-ce que bon mon a noté que n'engé botel ma boza risque makasi pour na bino mo? Bon, côté le ma bien sûr ils ont risque, mais d'autre part ils ont problème na bisoté. Tu vois mboka où ils ont l'état. L'état peut à cause de opportunité à loquer les ba motard place à changer biso place. Tu rozala toujours tu ndima ono sur l'état ko senga pour la population to pe pour na biso ba motard. Mais avant c'est quand il y a problème té. Mais avant que l'état a eu la mise à disposition, même yo moko personnellement okoluka esika to telemaka parce que awa omoni que ça vraiment entrer ce mutu ke na vitesse ko côté ko za la passe et senga toujours ça ba mouvement oh awa eza croisement et puis eza entrée mutu ka mutu ko uta kota seza na mbangu mutu eza na sima motard pe moko akoya po akota. Mais comme c'est un peu difficile pour la cocotte. Est-ce que bino mo bogo ko trouver solution pour ne sikote avant que vous la bakonzi ba trouver les solutions?
Bon, qu'on trouve solution, merci pour la question. Qu'on trouve solution, c'est un problème. Les accords ensemble, biso ba moteur, ceux qui sont solo, les potos, après ba mikolo, ba mikonzipe, ba zali bosso na biso, ba président ba moteur et puis ainsi de suite. Donc ceux qui sont sangani na bango, to pesani idée, to ko libérer peu place, to loki place, mon sous, c'est un problème. Les accords à cause de l'incompréhension bien avec ensemble. Alors, tolingi toyeba. Na route nationale, surtout ces cas de Télémi, ils ont parti oyo ekréaka vraiment bambouteillage makasi. Nini oyo sala ki embouteillage et comme makasi na mbanzango surtout na tronçon. Bon, eloko sala ki embouteillage et comme makasi c'est d'abord nous toza na Prince Amuke. Ya mibale bangin oyo telemaka na nzela et kondisaka da nzela. À travers que donc na mboka na biso ba norme vraiment na routière na biso eza vraiment malonga te. Donc ba mituko ete bangin oyo telemaka na nzela yango esalaka ke bambouteillage ya makasi. Alors solution na yo eza nini okoki proposer na bakonzi ba Holanda biso? Bon, solution na part nango eza ke bakonzi ba trouver solution na mamwanzela baluka méthode mosusu po bango ba bakonzi baza bato bakosilisa likambo nyonso ebandeli mpe suka baluka solution mpona nzela to mpe mpona mambwetali osala bien. Merci beaucoup. Toleki na biso. Voilà, omoni yango totolobaka sikoyo bomoni déjà nde mituka etelemi bon, on a déjà télémi kobana déjà wana parce que liboso kuna eza na mutuka moko izo sala manœuvre ya mutuka mo izo sala manœuvre yango créer moi bouchon au mer moins de 5 minutes mais bomoni déjà ndenge bouchon etondi makadam ekangami or esalaka penza bien mingi te donc na yango tosenga toujours na bakonzi na biso surtout tronçon oyo eza pe tellement moke service na biso ya roulage basala musala na bango penza malamu mingi surtout ba éviter lelo ba parking ekomi tellement trop neti ki santu na mbanzango tokomi na ba parking tellement ebele toza na parking ya parking central et puis toza pe lisusu na parking moko eza liboso ya maniche awa na centre na biso donc tokokende na biso totambola malema tokokata na ngambo namoni bamasa mo baza na ngambo kuna bango mpe tosola na bango esala biso bien mingi donc na osola na bango toyeba nini oyo ezosala vraiment bongo. Camarade bonjour. Nalinga yango te olinga yango te poani tosolola te voilà ndewa akimi na ye vraiment yebika ndenge mambo yango ezalaka katisa tosola na bandeko oyo toza na bango awa esala mpenza bien mingi tomona circulation na biso awa ezalaka tellement difficile circulation awa eza vraiment difficile mais tosala effort tokatisa malgré na bangaka fort mais nakokende kaka esala mpenza bien mingi voilà tokomeka na kokatisa nameka kokatisa ekosala mpenza bien mingi nakokende na ngai malembe voilà merci beaucoup Soukate bonjour. Bonjour. Na biso na cadre ya émission na biso masolo ya balabala et on te préférait ki tomona yo za vraiment na route nationale nyonso elekaka na misu na yo est-ce qu'on se présenter ngai difi vangu mambo Soukate mingi bayebeli ngai na kombo ndandi vangu wana kombo nchiki na kombo na ngabe na divinator o bato bayebeli ngai biso totambola na biso tomona lelo tolobela mambo etali embouteillage ba bouchon ezosalema trop na route nationale est-ce que boyi koyebisa biso nini oyo ezoprovoke ba embouteillage bon eloko na liboso ezoprovoke ba embouteillage so totali bien na ngambo ya PCR musala ezosalama nango mais pas tellement ermo bango mpe bakozaka embouteillage wana PCR alors que nini fo baesalaka mo mituka ezokufa na nzela omona wuti na parti ya nzenze mais koyaka kolinga telema na balabala baremorke miso etelemaka na compte ya rien etelemi en plus bato miso omona kuna yango esalaka surtout na kota kane etonde yango nde créaka mpena embouteillage kane etonde moto eza na problème wana mingi bandi wana ezalaka mokie alors que soki camion ekufi kaka na bandi wana moyen
embouteillage pena omona embouteillage ye lisusu makasi fo batelemela bacamion misusu ete omona etelemi kaka na compte rien etelemi nango kaka bachauffeur ya remorque yermo batelemaka na bango kaka na compte rien fo ko évacuaka biloko wana yango moto ekozaka mingimingi baembouteillage yango surtout soki camion ekufi eza na camion moko te tantôt koya mpona intervention elongola camion wana mingimingi baembouteillage eloko ezocreye baembouteillage eza biloko wana. Solution nini okoki kopesa surtout na bakonzi oyo baolanda biso? Bon, solution eza kaka nde batia pena rigueur na makambo ya embouteillage. So batia rigueur omonaka makambo nyonso kosila na eloko eza wana mpo bachauffeur nde un anu bayokaka te bachauffeur bayokaka te akotelema nde na compte aérien mona azozela likango na ye me azwi aparke a mpo ayebi oyo eza centre ville alors que na biloko wana bacentre ville bakokotoleraka biloko wana te yango kaka tanto mwa idée na wana kokopesa wana. Merci beaucoup. Salutation na bato bayebi yo. Ouais, salutation na papa na nga oyo alingaka nga makasi papa vangu napesi salutation na nga pa Léon Mwanga Guy Lutete page créer copain vangu famille Lutete Mobimba yo yebika bamasa baza ebele me yo yebika kaka moyen to soki tobandi bango lelo tosilisa bango te oyo nyonso bayebi nga mbote na bango kaka. Merci beaucoup. To continue nzela na biso. Alors Kermelo to tambola pe to kota omoni bato baoteka wana bato baoteka bakwanga wana to koma pe pa na bango parce que bango pe bakozala pe cause ya bambouteillage oyo parce que mutuka ekoki koparke nango pembeni mais ntango emona bango moyen etelema eza te soit moyen akota mpena na ngambo wana eza te aolinga kotelema Boski Boski wana masa na ngai akimi na ye alingi na ete alingi na ete bon ezaka bongo bato ebele balingaka na bango mambo te Kerme ezela malembe adwa il faut ozala vigilant parce que kokatisa alingi na ete alingi te mais nakoya pepa na yo ti basi ozoloba déjà ti. Voilà, merci beaucoup. On a profité. Nazela Mouké parce que si on a salaire, on va écraser une émission. Moi, je suis un sala. Non, exact. Voilà. Naleki. Naleki nangai. Maman, bonjour. Bonjour. Comment on Frida. Maman Frida. Tomoni ozoteka na te mama Frida zano kimia. Tomoni ozoteka oluka copte, oluka mbongo na yo Est-ce que vous avez que esika ozoteka oyo eza na ba risque makasi parce que otie sani na oyo ya kwanga na kati ya makadamu ya risque te pona yo donc to luka mbongo te shu ezate parce que luka no mbongo mais est-ce que okoki koluka esika moko ya bien te okozala na sécurité zando nyonso koma nango zando bato place kotia ko place ezala te donc tu filmer donc place nyonso kotia na yo place nyonso kotia na yo mesa oteka na yo même na katikati ya makadamu kotia na yo otin wana ye bakiza risque. Merci beaucoup. Au foot à payer taxe. Au foot à ticket. Ça va maman. Tu vas continuer na biso. Tu vas continuer na biso je sais la bien mingi. Maman mo ka kimi biso. Maman me toteka. Yote hein. Ça va. Tu vas continuer na biso na bi ke ba kima na bango biso. Ok, ma biso, mais ils ont la carte, ils ont battu monsieur Balinga na bango TVT. Bonjour. Ouais, bonjour. RFI, en tout cas, calme ali. Tout autant bola na biso, et puis comment émission na biso? Émission na biso comme bola ngo masola balabala. Ok. Merci beaucoup. Merci beaucoup nous. Malgré la brisque pour masola balabala, ils sont na balabala dans Choya TV. Donc nous sommes les kaka na balabala. Voilà. Alors, les autres autant bola. Tout le monde que route nationale na biso embouteillage comment au salima trop surtout tronçon ici quand aux ali. Est-ce que vous avez une idée nini o esala ki embouteillage journée za makasi? Bon, merci pour la parole. Et tant que leader d'opinion, on a quoi parce que tout le monde ango na osenga non pas mais c'est la dimsa du territoire de Manzango mais c'est Willy Makumbani azo ba disposition ba parking non et ba persable. Par zo ko ndeti tronçon o quelque part parking mo persable les ala ba charger souvent 16h et 17h.
au moins 4 à 5 mituka ya personne va charger ba marchandise. Donc bah ça la manœuvre, ça la manœuvre ba lusa mutu komona mutu to me pan alors moi ba grand car be moelle qui a sauté comme il faut ba non était na ba non était matin net na tronçon en tout cas nga non c'est pas dimser territoire azona ba précaution bien pour ba parking ba persable o nga na constater déjà. Et puis les lots de monde qui ba parking est comme tellement belé. So ok na centre okuta parking ya kimpese mitu ya kimpese zawana opusi awa liboso ya pharmacie ya honorable Ndosifa okuta parking ya centre et comme pe wana ok sur na parking central okuta pe ba parking eza alors to éviter to na ville morto to pe cité moko mais ba parking et comme tellement belé même kutu na matadi l'équipe biso na munene mais parking eza ki mitu ka mbanzango eza ke sika moko mais awa to monde comme komona ke ozo ko se multiplier nini oko koloba surtout na bakonzo ba Olanda biso. En tout cas merci beaucoup ya Roni Matawana pour ngai na mitu na ba question na éviter ce qui aseko si réellement vous mezala la mbanzango pour ça blogo aseko il faut bimisela ba manzaka yo tamo bo hotel la mbanzango na biso na mawa dona mawa vraiment donc net ba konza aseko apparemment baza pena kilote baza na mo à dire te. On évite ce que cop na ba ina hiérarchie na bango mais na côté la boneti ba konza aseko ne ba bango ne baza bango ne ba créer trouble wana parce que ceux qui bango ba tie ordre kolobi que non à partir de lelo mitu qui place intel il y a des place intel mais ba chauffeur bana kolobate parce que ba y a un service la ndela bango n'est-ce que lelo moi mutu mo c'est l'accident par exemple au mutu mo c'est l'accident kuna et ba identification ba zo souté. Oh, ma carte d'électeur na kané zala faut voyager. Ba commis comme on a carte d'électeur, ba bazui carte d'électeur na ba commis combo ezala souté. Oh, mta sala basala accident mta kufi ba identifier té. Donc pour derrière wana bato aseko baza vraiment bangonde vraiment faut landela bangonde na bato aseko. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ba salutation na bato ba Olanda. En tout cas ba mbote belé na ba fanatique na ngana nyonso. Bambote belé na balandi nyonso ya GKV TV, bambote belé na bana pa PDG Jésus Mamboni, bambote belé pa mokonzi Roni Matawana, bambote belé pa Ngeitala, bambote belé pa honorable Ndosi Bamvandi Sébastien, il est petit Sekedi, bambote belé pa Bulldozer José Matoko, bambote belé pa président assemblée pas président assemblée provinciale Papi Mantezolo yala tuyala, bambote belé et pas autorité nyonso ya ville, bambote belé pa administrer territoire monsieur Willy Makumbani. Bosani mutu moko. Bambote belé pa maman Popo Bouteille di Pauline, bambote belé pa fait nanga Daniel Oloko du Big Boss. Na fait nanga Boni Mouina tel shop. Obaki ba autorité belé mais gouverneur na yo quitté. Bon, ba o yelinga yonga na boaki. Merci beaucoup. Voilà, wana to moni bongo eza RFI Lubaki. Yende tozana e to tambola na Kermelov. Robeta na biso ba masolo moni lo to ta koloba yango donc bomoni mitu ndenge telemi ah Kermelov moi mayele au sala bien mingi parce que toi banzete te biso toi quand même na banzoto o to anango awa voilà donc to kende to mona déjà que makadame ya muke mais so tali na sima Kermelov o mona mituka stationné wana mituke belé stationné wana ils ont créé maman embouteillage awa et puis mingi to moni na ngambo kuna bandeko na biso ya baroulage baosala mpe mosala na bango bon nyonso wana baosala yango pour que baévite route nationale ekangama donc toza na biso awa tolinga tosolola ata na bachauffeur oyo baza awa parce que awa tokomi mpe parking ya kisantu ezalaka awa bakanga ya kisantu namoni awa mosusu mpe eza liboso kuna moto aobelela obelela kokusana pembeni na ye tomeka mpe kosolola na ye esala bien mingi. Grand Poro, bonjour. Bonjour mon vieux. Oyo ekende wapi? Eke Gisantu. Eke Gisantu. Oui. Donc oyo eza pe sous parking ya Gisantu keba ndeko bimi. Eza pe parking ya Gisantu. Non. Awa tosalaka tofacilitaka kaka ndeti ba commerçant ndenge bayaka kosomba biloko
moyen azwa lisu transport ti kuna bazosenga bango 3000 francs alors biso totyaka na 2500 antake bacommerçant oyo biso tomemaka eza nango parking te mais na cadre ya défense ka mais ekomi déjà parking parce que tomoni mutuka wana oyo na oyo mosusu mpe ya liboso est-ce que baautoriza bino botelema na bino awa non baautoriza biso te bakonzi balingaka te ke biso totelema awa bokima tour te na parking bon tokima tour te mokonzi tokima tour te mon vieux donc sala boulot na yo soki bakota kisantu donc ndenge tolobaki eza parmi bacause oyo ezocrée bambouteillage awa omoni ke awa bakangi presque demi bande totikali na deux bandes tozala nodo totikali na bande moko na ndambu donc Kermelov soki abaloli caméra na nsima aomona comment mituka même ya minene ezodévier parce que nzela ekomi tellement mokie donc awa yango tozoloba awa oui mbongo mvama c'est bon mais yayo moko mpe mbwengi ti tozwaka yango lisu te mokonzi tozwaka lisu mbwenge te mpo bambwenge etikala nango te misala ekoma mpasi mona boye eza permis te me tozosala yango kaka mpona koyibaka patron tokontinue nzela na biso bolimbisanga tokontinue na fa tosolola to na chauffeur mais aza tellement ye moko mpo azocharge esala mabe mingi esala ma bien te todérange mosala na ye tokende na biso tosala mosala na biso ye mpa osala boulot na ye donc awa mpe lisusu bomoni mituka etelemi awa miso ezodécharge toza liboso ya Africa Food babenga yango naye mpe soki na massacre kombo Afri-Food voilà Afri-Food toza mpe lisusu awa mpe tomoni ndenge mituka etelemaka bande eya moke bande tellement eza moke mituka ekoma kotelema na katikati ya nzela yango moto ekoma mpe kosala lelo bambouteillage ezala tellement makasi donc tronçon nayebisaki bino omoni ke tokosi te depuis tolongwe entrée ya zongo tokomi juste liboso ya immeuble ya Mbotalumia tokomi wana mais omoni bambouteillage nzela ndenge ezokangama donc ezalaka mikolo mosusu ezalaka soki ekangami boye ekobeta mpe ba 1 heure du temps mituka ezobouge te mais molomolo tozokende molomolo tozokende na biso toyeba tosolola na bandeko baolanda biso yosala biso bien mingi sala bien mingi chauffeur mais embouteillage nini ezocréer yango ka bino mo bachauffeur mais eza leta falongola baremorke oyo eza na banzela etelemi pour rien mais à part baremorke ya mpe na mituka oyo bino mo mpe bocréer baparking mosusu mais leta aza wana mpona kosala nini leta mosala ene eza nini biso toza kaka simple bato leta nde atiaka ordre na mboka tala bakamio nde etelemi boye embouteillage ya boye merci beaucoup voilà chauffeur ye moko mpe akeleli ya bien embouteillage abi ba grand car mais biso mpe tomoni mpe mituka ebele mpe lisusu eza wana mamami bonjour biso totambola na biso eza bongo émission masolo ya balabala donc toramase nyonso ezoleka na balabala donc biso totambola na biso topesi yoka mbote epi tokontinue na biso oyo boyokaka na radio Fufuketo mama mami balenda ye merci beaucoup merci beaucoup mamami merci. Voilà, tu continues ma solo na biso. Tu kende na ebite so to suka wapi. Place minute na biso kerme place minute na biso ko kela olobia. Place minute na biso ko kela to suka wana donc tu continuer. Merci beaucoup na bakonzi ya GKV parce que bangonde mutu ba pesi biso espace oyo bangonde bapesi biso espace oh bonjour artiste bonjour artiste oteka unité to ndeni non na yo vanda liboso na biso et puis na petit na ngai azoteka unité voilà totambola na biso nde tolobai masolo balabala donc totambola boye tosutuka boye tomoni artiste avandi na ye aobeta masolo na ye mais tokoki oleka te sans ke tosolola na ye bonjour. Bonjour. C'est que Telema Poboyo. Telema na Mukongo pasi talaka tokomi onuna. Et ça la penda bien te.
osepeli motema neti titi boloko tinga na nzela osepeli mais oza no pe salite te oyo mosusu balobaki te azalaka propre so alingi aleka na tv bon naza artiste oyo nayebani déjà voilà biso totambola na biso na cadre ya émission na biso masolo ya balabala totambola na biso lelo tolingaki tolobela mpe mambo ya embouteillage tomoni route nationale surtout tronçon oyo embouteillage eza tellement makasi yango tolingaki toyeba nini oyo ekreaka baembouteillage oyo bon déjà embouteillage nga oyo ndako na biso ntango nalakisi ndako na biso eza mpona makadame oyo nayebi yango fanga mpona koli awa route nationale na biso ekoma moke de bandi oyo eservaka mpenza su te e bavoiture to mituka ekufi tellement ebele ebandi moko kaka etikali do lokwa oyo nde eza kokufa oyo boye so ye wana kuna so ye do automatiquement afo ekangama kuna so ekangami embouteillage esalami boko moluka banzela mike mais eza likambo ya korenforce babandi epuis voilà donc oyo nga na koloba yango wana mais mingimingi eza bakamion oyo eza kokufa na nzela voilà mais eza bamituka eza kokufa na nzela mais so ozwi tala mutuka oyo eza kokufa non mais soki otali place ifale atelema batie bakayas batie sable baotonga na bango omoniki wana eza lopango ya moto te wana nyonso normalement mutuka oyo soki etelemaki na coin kote oyo bande elingaki etikala vide eza problème ya l'état surtout bato oyo baotonga na balabala boye l'état fo atia mwa ordre moko boye bon il faut nayebi te soki tokoloba bango na ndenge nini mpo ezala otala ndenge makambo elekela voilà masolo tobeta awa nayebi te terme nini nakoloba mpo ezala impoli te na l'état mpo il faut bon lingala yango mpe toyebi yango bien te mais moi elokwa bato baotonga boye bien eza mpona développement baotonga bakotiela biso bakobakisa esthétique mais ntango baosala boye bakangi espace ya monene ndenge aotoloba mutuka oyo akokai mpe kotelema na ye mpe awa akoti na ye balabala etikali e na nzela mutu to akóma na ye patron mokolo lupango soki atongi maison na ye atie mpe mwa libaya non parking mais na balabala l'état bato mwa basentiment ya bato wana mpe ecreye mosusu mpe na bavie na biso baroulage azosolola na masa nde moko ya chauffeur ezwi bango mpe mwa 10 minutes ezwi bango mpe mwa 10 minutes ezwi bango mwa 10 minutes wana bato mosusu bakangami na nsima mosusu mpe bandoko ya bayeba tutani ecreye pa embouteillage donc eya makambo ebele fo kozwi bango solution rapide oyo ezosengaka cerveau na biso moko voilà vraiment artiste nayebi ke bato ebele balandi yo et surtout oza moto ozalaka soki oyembi nzembo bato bayokaka nayebi ke message na yo bakonzi bayoki alors basalutation na quelque bato bayebi yo nayebi ke okoka te tellement bato baza ebele mais pesaka bao baoyela bon napesika mbote mpa bato mbanzango nyonso e na nsima ya émission na biso ya balabala natindi bato mbanzango bokende okonsome binga na challenge clip ebimaki tokotala yango na GKV voilà tozela mpe soutien na yo toluka basponsor esala mpe bien mingi namoni mpe motu moko azwa na nsima na yo pire vie na yo nalingai nakatame na kokata te mpo fo nazwa ye pire vie na yo en tout cas fo nazwa ye kaka nakotika ye te parce que baza parmi bato oyo basala boss bonjour voilà merci beaucoup aboyi na ye bon tokangi na makasi te donc tolinga kozwa na motu oyo toa me moral andimi na ye mpo esala bien esala mabe te sonof biso totiki yo tokontinue na biso nzela na biso patron bete me luta beto merci beaucoup voilà tokontinue na biso sonof mais ata mai opesi te voilà nayebi ke tongaki tokóma ti parking mais nkola lelo tokokoma parking te vu ke temps na biso ekomi mpenza moke tosuka na biso juste na caneton wana tosuka na caneton tosala des annonces na biso esika wana donc prochainement tokocréer lisusu tokozongela émission oyo lisusu tokozongela yango wana tolinga tokóma parking tosolola mpe na tosolola na bakonzi ya aseko parce que tomoni baparking ezokose multiplier toujours tikala mingi te tomona awa mpe lisusu parking moko esalemi ekosala mpenza malamu mingi te nzela ekangamaka kaka mpona incompréhension ya bachauffeur mpona bamauvais stationnement ekosala mpenza malamu mingi te puis
faut bakonzi balandelaka mutuka ekoki kostationne n'importe où te parce que ntango tokotika mituka estationnaka bisika nyonso bango balingi yango moto ezosala ke lelo embouteillage ezala tellement vraiment makasi donc faut basala bacréer bisika oyo mutuka ekoki kotelema mpona koévite baembouteillage oyo ezosala mpenza bien te et surtout eya na bato mosusu soki azovoyage atalaka montre puis acalcule vraiment temps na ye mais ntango aoya akotani na baembouteillage oyo epesaka baretard makasi alors esalaka ke motu azwa baretard mingi nayebi ke bakonzi baolanda biso eza émission numéro 1 donc lelo oyo tosali eza émission ya liboso tosali ebi ke tokocréer susu baémission ebele oyo tokosala esala vraiment bien mingi na batelespectateur ya GKV tandis que oyo eza bongo première émission ya émission na biso oyo tobandi masolo na balabala donc masolo ya balabala tokontinue donc lelo bolimbisi moke point de chute na biso tozosalela yango awa bolimbisi ya mai eza te tobosani omema babute ya mai donc gorge ekomi okauka donc tozoclôturer awa tobengi tokomi bongo na esika oyo babengaka caneton tokomi na caneton. Master bonjour. Oza bien? Bien chef. Okopesa biso kombono? Kombono Romain. Pardon? Romain. Romain. Obulati. Otelemisa juste entrée ya balabala boye. Est-ce que ne botelemaka bomona te ke boampeshaka mpe mituka to mpe bamoto mpe ezosalaka efo ekota boye? Tomonaka chef. Mpona yo moko nini okosala mpona koevite bastationnement na baentrée? Soki mutuka ye tolongaka mbala moko. Mutuka mosusu mpe ekozalaka ekatani mpe fin ekoti briske boye moni teke ekocrée badanger. On a bien lobi ya solo. Alors ndenge botelemaka awa banani bapesa bino esika bino moko bostationne na bino boya na bino bovandi na bino to bosenga bakonzi nde bapesa bino esika? Sumoka chef. Bino moko ekrea mpe problème te? Ekrea problème te chef. Bakonzi mpe na balongola bino te? Nanu te. Nanu te. Ça va, merci beaucoup. Tosepeli. Voilà, tosuki nde awa. Tosuki na biso awa tobandaki juste na zongo bisika wapi GKV zwami et puis sikoyo toye ko clôturer émission na biso. Malheureusement tokomi na suka mais yaka to solo. Masa awa zosani? Non oui awa nazo sala copie. Copie. Tonas nazo kuma moto. Okuma moto. Yo botelema na ante oyo? Oui na telema na penza donc nga parki nga ka kaneto. Mais au monde on tende botelemaka boye boampeshaka mituka ekotaka boye? Na mituka nde soki eye nango totika nzela ekoti soit ebimi nsima ye tozongi na biso po biso bamoto na mbasungu donc baparking mpe eza te mbasungu mpe do parking eza te donc aveni oyo tomoni ke eza 4 fois ane tovandi tozoconcentre masolo na biso. Est-ce que bocréera mpe embouteillage ti naboni nde botelemi boye boza juste na makadame boza juste na makadame abo omona te ke bokoki mpe kocrée baembouteillage? Normalement eza bongo mais eza kaka forme ya mboka na biso sho eza te so balongoli bino awa est-ce que eza mabe makasi mpe bisika eza ebele bokotelema ti? Non awa eza entrée ya église ya monene eza na se boye en plus eza mpe sorti mpe ya bato ebele yango tovanda awa. Soki bosololi na bakonzi est-ce que awa liboso ya maison oyo bokotelemaka te comme ça entrée oyo etikala vide? bachinois mpe bakopermettre te mpo bango bateka na bango mpe bakomona désordre na ngambo na bango loko eza mboka na biso entrée yango soki mutuka eye ekoti totiki nzela ebimi mpe totiki nzela mais ezaki awa nde tozalaka suu te ekosimba te wana pe ata mokonzi donc ekosimba te ata pena ye moko aye awa rien. Oui papa. Oui, bonjour. Comment on a monsieur Merlin Mayinga? Monsieur Merlin. Awa bino bocréera mpe embouteillage awa. Et surtout bomoni ke nzela na biso ndenge koma kokangama pamba bino mpe bowana cause. Alors
boza na parking te est-ce que bokoluka bisika mosusu bokotelemaka ke botelemaka na baentrée bo bon biso awa na Mbanza-Ngungu mobimba bamotare nyonso tozalaka na parking te do place oyo omoni kaka masoko kotia moto otelemi na yo mais mpona makadami bon ndenge toparkaka awa soki ndeti ke kamino ezokota tolongwaka mbala moko totiki mpo tozalaka na parking te kamino ekoti nsima nango biso bongo nde tobimaka tozongi lisuku na normal mais oyebi ke mutuka mosusu mpe kotambola boye mbango ezoya aza na frein te esengi ke efa kota boye me onteke ya koramase bamotare ebele oui toyebi yango ndeti boye akoti ne toyebi yango tolongwe ye ndeti boye omoni kamino ekoti mais biso tolongwe nsima nango ye soki ake na ye biso tozongaka mbala moko mais soki ndeti ke kamino esili frein amingimingi kote totelemelaka bayaka rare bon bango balingaka na bango kaka na base boye era kokunkumuka na se na virage akane to na koti ne kuna amibeti ne kuna mais kote biso totelemelaka biso siko mingi ndeti nga Merlin na telemaka na parking ya kane to awa naza chargé de disciplinaire ya bamotare carte na ngai yango oyo naza na carte na ngai naza en ordre vraiment chargé de disciplinaire ya bamotare président na biso ilo yende azolongola kitansi awa na Congo po batielaki biso kitansi tomona kofutela yango chaque jour 500 bayeli su kitansi mosusu tomona kofutela yango chaque jour 1000 mais bamotare batelemelaki yango président mpe abundaki atalike wi bango bazoliaka intérêt na bango mais biso tozobénéficie te mais président na biso azosala bon bato oyo nyonso bazosepela nango soki motare akufi tokongolaka bambongo awa do chaque parking mais biso tozala ba parking te mais ndenge tocréa boye tokongolaka bambongo tokenda kotika kango na mwasi oyo motare atiki topesaka na famille ya mama te mais tokenda kopesa yango na famille ya mwasi ye moko azwi eyeba kosunga ye po atikali na bana wana mais biso numéro 1 na biso kaka oyo toyebi président ilo batiela biso baprésident mosusu baya basala eloko te alors toyoki deja wana olobi tolingi toyeba nini oyo ezalaka na base ya embouteillage na tronçon bon eloko sikoyo ezalaka na problème na biso na route nationale bamikonzi na biso bakamino oyo etelemaka oyo ekufi bagrand car yango nde moto ekozaka vraiment baembouteillage mpo sikoyo ndeti boye kamino etelemi awa sikoyo soki kuna kamino ekoti moko lizo alinga welela alenzela bakangi embouteillage yango bakreaka embouteillage alors nini osenga na bakonzi mais nakosengaka papa mikonzi basalela biso 4e bande mpo soki totali oyo eza nango kaka 2 bande mais 2 bande so ezanga fale basalela biso 4 bande pourvu ke tozala bien en plus à part ça soki ndeti ke po basala yango ekopesa biso mwa temps mais balingaka kaka te bakamine bana kotelemaka lisusu awa na route nationale po normalement soki na Kinshasa bazala na babande ebele mais biso awa na province tozalaka na 2 bande mobimba sikoyo na 2 bande wana kamino akufi atelemi wana misusu bazocreye baembouteillage fort mais tosenga mpa bamikonzi babundela biso nanu pourvu ke tozala bien ndeti kobula biso mpe tokoma na pasi soki atia embouteillage bamere bakoya a moto tikanga ponga nayebi fofile naleki nanga mais bato taxi bakembaka bamonaka boye mais po azwa mbongo na pasi mais biso tolekaka na biso mais contrôle kaka mwana mai merci natiki bino tokontinue mosala na bino voilà merci beaucoup na bandeko balandi ya Global Congo Vision GKV depuis c'était Mbanza-Ngungu en tout cas tokomi na biso vraiment na suka ya émission na biso vraiment merci na bino nyonso bopesaki biso matoi na bino na misu na bino parce que ba misu na bino etikalaki connecté na Global Congo Vision tosukisi émission na biso awa alors biso toloba boye surtout na likambo oyo etali embouteillage so botali liboso na ngai so na même moral na cameraman na ngai aotala koto oyo aomona ndenge mituka etelemi mituka oyo eza parmi mituka oyo ezo créer ba embouteillage na route nationale alors bomoni mutuka oyo eza na panne ezwi panne mais fallait atelema mopanzi mais moya atelema mopanzi eza te pourquoi koyi kotema mopanzi te aotema mopanzi te parce que bawenze ya balabala ekomi mpe bele na mopanzi oyo toomona ndeko azoteka na ye wana toomona ndeko azoteka or mutuka oyo soki ekotaki na kati boye
elingaki permettre mutuka oyo etelema mopanzi pour que babongisa mutuka na bango bien. Mais malheureusement bawenze ezosalema trop na balabala neti awa nde na otoki koloba na bino mutuka oyo eza kokufa. Mais place oyo eza prévu fa telema moto atie mesa azoteka, donc moye bakota na telema eza te. Yango tosenga na bakonzi tomeka mpe trouver solution surtout na route nationale numéro 1. Tozomona bambouteillage ezosalema makasi eza malamu mingi te, surtout toana biso na ville moko ya monene te, tomona mbanzango comme fungama malembe mais il faut toluka ba disposition oyo tokoki kozwa mpona koevite ba embouteillage oyo, parce que soki tokomi otika boye liboso kuna tomonaki eza na mama oyo apréféraki kozwa sani na ye ya kwanga atie na ye na balabala aoteka na national numéro 1 bisika mituka efo etelema bisika mituka efo etambola, mais azoteka kwanga na ye na kati ya mesa na kati ya makadamu. Or eza risque d'abord mpona ye moko, eza pe risque na mituka oyo, parce que mutuka ekoki mpe kotuta ye ekozala danger mpona ye moko. Mais malheureusement tellement aza pe inquiété te, mutu moko aye koyebisa ye te ke longwa wana azokontinue na ye koteka, ezokontinue kocreye bambouteillage. Donc yango tosenga na bakonzi oyo bakambaka biso wana tomoni bongo na cité na biso Mbanzango, tomoni administrateur de territoire ya Mbanzango monsieur Willy Makumbani bomeka mpe trouver solution surtout na bamarché oyo ebotami na route nationale. Bamarché ebotami na route nationale ezosala mpenza bien mingi te, donc tosenga na bino pour trouver solution. Et puis soki bolandi bien bato baakize mingi service ya PCR babike baosala mosala na bango malamu te, mais ngai nayebi ke basalaka mosala na bango malamu, mais eza kaka eza babiloko mosusu nde faut koaméliorer pour que toévite babiloko oyo. So otali liboso ya pharmacie Ndosifa baroulage mpe batelemaka wana, mais eza mpe sika parking ebotama. Or eza mpe place oyo esalaka embouteillage ezala tellement makasi. Vraiment merci mingi na bino nyonso oyo bozolanda biso oyo ezaki bongo émission ya liboso tosali na kombo ya masolo ya balabala. Donc toke na biso molo tozonga na biso station. Donc mpona lelo émission na biso tozosukisa yango awa. Tosenga merci mingi na bakonzi ya GKV, merci mingi na Papa José Mambwini Kivila, parce que yo nde moto lingaki kopesa biso espace oyo po na sololaka na population ya Mbanzango, et osala vraiment bien mingi bamimonaka lisusu na TV na bango oyo et osala bien mingi vraiment. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo ba soutenir biso na ba conseil oyo ba soutenir vision na biso, parce que vision oyo avant to bandango tozwaki yango totalisi yango bandeko. Bien en tout cas, bapesi biso ba conseil faut que nango bo faut ça nango bo. Donc tolandi ba conseil wana tosali émission oyo ya liboso. Deuxième émission pe koya, mais on préférait to continuer sujet oyo to lobela, parce que et osala penza bien mingi et osala bien mingi to continuer tina parking to kutana na ba konzi ya Aseko. Tokutana na bakonzi aseko to mekempe kolobela ngo. Donc oyo to komi bongo 14h to 14h na Mbanzango, mais climat ezaka lokola 6h oto yoka ke Canada ya Mbanzango Canada yango Mbanzango eza Canada tomoni ke ode to kende 15h, mais climat na biso ezobimaka neti dana no 6h. Merci beaucoup na Kermelov Ngeitala oyo azaki liboso ya caméra. Merci beaucoup na Kermelov oyo asimbaki caméra. Merci na Kermelov oyo azaki na caméra, et puis na présentation ezalaki bongo ngai wabino Roni Matoana. Tokutani na mikolo ezali koya. Na souhaité bino kaka ozala toujours scotché branché na GKV TV, bokozala jamais déçu. Tokutani na mikolo ezoya. Today, I'm hungry and I'm ready for change. And now it's time to help someone.